pharisisme et kaboli bato. Pour la commune, c'était bango bangote bisoka. Amen. Ok, Bota. De Corinthiens chapitre 2, verset 5 à 11. Si quelqu'un a été ce qui moko parmi biso azalaki une cause de tristesse, cause ya mawa, ce n'est pas moi qui l'ai attristé. ezaka kanga itende ayogisi mawa. C'est vous tous. Ayogisi bino nyoso mawa. Du moins dans une certaine mesure. Pour ne rien errer. Le plan infligé par la majorité d'entre vous est suffisant. Pamela, oyo basali na nzambe basale pa ina ye sali nini ekoki. Alléluia. Mais epai na yo oyo kamoti na Facebook. Oyo kamoti na radio. Oyo kango partout. Nsoka na bonzambe epongi bongote. Bible est déjà voie tracée. Bonzambe za ki sauvagérité. Bonzambe za désordre. Bonzambe za makanisa na bisote. Bonzambe za les écritures. Makaboni so to sobika lelo Bible se katango. Le mutu moko asali mbeba peut-être moni amabe koleka. Pamela fo papa belai. Ilo ko sali ko sala boni soute. Vraiment bala sima fo sala boina boy. Tala boina boy. Balobi le to sali bonga pia eloko ni kolanda na sima. Maintenant, au contraire, vous devez plutôt lui pardonner et l'encourager. Pour assurer la mabete, mais pour le bas amen et trois patoke. Amen. On kimi sa mutu moral. On kimi sa patu boli bakimi. Patu beli bakimi na bango. Pourquoi il l'obéla? Les mabimo que salami, les passer ma blâmer, ali siko batikili ya boyo, yo projet yango. Si tout ce que les va passer va blâmer, papa ne la tali, quand mon papa zalaki na mo, misu ko bipina rouge, bipina ko makila. Tali ko na papa te, papa so asiliki o comprendre kaka yo songi. Et ça na ko bongote. Basali na nzamba solo, basilika ka pona ko kanga kanda libela te. Et ça na kate, papa moko pena kangeli mwana lilimu. Et ça na makate. Mon pote a sola molimo accompagné abu pia alekisi yango pourquoi azana motune ke ne bomo ya bato iso dépendre na maloba na ye na lolenge na ye landa malamu elongo ni basolo bakuna to koboma bato oye ko sambela poto kota lola betoko kota bato na mfero de maseki poto so sala bato ngolute de peur qu'ils ne soient accablés par une tristesse excessive. Mawa moko lada motema neko elekandelo. Je vous engage donc à faire preuve d'amour envers lui. Preuve d'amour. Car je vous ai aussi écrit dans le but de savoir, en vous mettant à l'épreuve, si vous êtes obéissant à tout point de vue. Or, à qui vous pardonnez, je pardonne aussi. Alléluia. Et si j'ai pardonné quelque chose à quelqu'un, je l'ai fait à cause de vous. Et non pour la compétence à Batulitala, Silika na yo kanga motema lokola libanga, okolongola pardon à Yesu ni kulusu. Au moins, il faut faire attention. Donc comment va petit yété na sansouana? Quand quatre batubitum, ba okufa batu. Okangeli motema okolibisa te. Batu bako kufa, pe batu baso kufa. Intérieur les années, comment on a fait bateau, comment on a fait clan bateau, n'alloba qui a kosamba, kanina kanga qui a mondenge kozalawana, neko, lola no so kanya modeja, so kozaliawa, na ligo changer disposition wana, nzamba bengi biso pona wana, te, Luc chapitre 13, nzamba bengi biso pona ni, la damala, abengi biso pona biloko, onyo so koma ona conclusion na, remete, to pese molingo, muto tulukenge sango, muto tomoneleke mabe tokabona na yete mais to sala nini to lingaye de père que ça tra sala nini a gagner na ngabo na yi. Chapitre 13 et 9. À ce moment-là, quelques personnes qui se trouvaient là racontèrent à Jésus ce qui était arrivé à des Galiléens dont Pilate avait mélangé les sangs. L'histoire et pas Yesu makambo Pilate a bomaki bato. A sangi si makila la bakora ba sacrifice na bango ya ba idole.
avec celui de leur sacrifice. Jésus leur répondit. Pensez-vous que ces Galiléens étaient de plus grands pécheurs que tous les autres Galiléens? Non. Parce qu'ils ont suivi un tel sort. Non, je vous le dis. Mais si vous ne changez pas d'attitude, vous périrez tous les mêmes. Ou bien ces 18 personnes, Siloé est tombé et qu'il a tué. Pensez-vous qu'elles étaient plus coupables que tous les autres de Jérusalem? Non, je vous le dis. Mais si vous ne changez pas d'attitude, vous périrez tous de même. Il dit aussi cette parabole. Un homme avait un figuier planté. Andini a comme interdit à la tanzoto masu pour batubabika la qui va charge na bango. Colossiens chapitre 2 Isaïe 53. Si vous simple immeuble à koufeli kaka, comment qu'on va soit esika nzambe yomoko kaka oza ko s'embrouiller? Non, nous devons intercéder pour nos frères et sœurs. Et c'est que tout ça fait la bonne bango. Tala bosa inanza. Tala kamara. Tala mutu azola na mopanzi na délivrer na kombo na Yesu ala moka. Alléluia. Tala bosa inanza. Lolo tozomona bolabo ekota kabiso lola et mataka progressivement na bomo ya bato. Ndenge na lobi ke lobby batanga ke biso ba démon na ba filitiste. Tala mwana no soka ba no fréquenter ba filitiste. Ndenge oya ko kwatu kunani. Kuna te kota ba satana. Kota ba démon, ba démoniaque et loka ba na osaka biso ka maseke na mukila na erwan. Mais biso yeyo. Tozono ba bien kolenga ba domingo ba mona biso ba démon. Tozo panza dilo ba nzambe. Bilimo na batezo pika. Ba tebele na kokota lola a rapport à malobo tozono ba ameno maramo wana. Et bon bino ka se ko mona biso ba démon na biliko wana. Lelo biso ba revesa. Lelo biso ba revesa. Ba démoniaque. Ba kende pe nulle part. Lelo biso so ko telo so ka solo ya malédiction. Oziango nini pour yo zala ki déjà ko santo. Bana nanza. Na kola question makambo ebele pona ko vivre malamu na se ya mabela. Bima na ba histoire na bato. Bima na ba vie ya bato. Okokotela mutu lola te nengo zawana. Alléluia. Mais eloko ni photo ça. Abeti bisese mususu amibale. Moto na bilanga azalaki ni langa na lona ki vide. Toke motani. Un homme avait un figuier planté dans sa vigne. Il vint y chercher du fruit et il n'en trouva pas. Alors il dit au vigneron, voilà 3 ans que je viens chercher. 3 ans, et je n'en trouve pas. Couple, pourquoi occupe-t-il le vigneron lui dit, Seigneur, laisse-les encore. Seigneur, je creuserai tout autour. Je mettrai du fumier. Peut-être à l'avenir. Sinon, tu l'écoutes. Parce que sa colère excessive, il y a un zame. Mon collègue là, vigneron, c'est Jésus-Christ. Puis, si on a sa grâce et pas à bateau. N'est-ce pas pour arrêter colère excessive à Zambé pour battre ma bique. Quand la chrétien, c'est l'œuvre de la patience. Aide mutuelle. Au point qu'on est mon na conseil, au point qu'on est dans le zambo, na prière. Dans la moninga na boy, sunga ina boy, c'est la boy. Façon sous la bonzambe, c'est le pharisisme. Alors on se glorifier, alors on se sentir plus fort, plus puissant.
basolde biso mona Ephésiens chapitre 2 totanya ngo mingi mikolo leki balabi muta komi komisa na mabela zate ko mutu nyonso abikini kana ngolo apart ngolo nde wane eloko te siko eloko nini muta ko komisa eloko zate kipa ba mola nzambe eloko nyonso biso tozaba imitateur à Jésus Christ toyokela bato bango bakata bango te mais totya bango filme tototourna bango totimola totya matita kitoko peut-être momeko ya l'avenir Matayo azalaki péché ye wana simbi Petero azalaki péché azongelaki kopese bolumbu na kati ya bwatu lelo bamoni Yesu bakiti bandi okomona biso te na bosi na kokokota te arapora nini okokota te ayebaki na tire na ye wana nzambe apesi lingomba socharte lingomba oyo perfection wana mikolo na mikolo bazalaki na Yesu tala bamituna na ye mutu atindaki Yesu apanza bato basamaritain baboye kopesa bakopa ya kolala ye mutu ayebisaki Yesu okende na Jerusalem te apeteli etolo ye mutu alobaki ye mutu ayebisaki Yesu kende soki eza pena yo Yesu natambola biblia ezotala ye faso na kozalela lokola mokristo moko alukaka baprobleme pa ya fande mais lobi église ezoserepose likolo na ye mutu amemi lingomba ye mutu atambosi lingomba ye mutu akamiti biso tozala na batrace lelo ya koteya communauté ya baportre principal chef c'est Pierre péché bafarisien te na barobe na bango lelo baponi bango te na kati ya Jésus-Christ na mabele aponi bango te ndeko kozala humble c'est vrai kozala humble eza kitoko nzambe aresisaka na baorgueilleux asalaka grâce na bahumble tomema bonzambe na biso na kimia lelo ozosala malamu alleluya ozosala malamu mpo na yo moko mpo na bato mosusu te eske nakoyoka mololo na ye alleluya lamentation tanga na ndako amen Proverbe chapitre 5 20 Proverbe chapitre 12 15 tanga na ndako Matthieu chapitre 5 20 tanga na ndako sikoto sukisa lamentation chapitre 6 verset 1 à 6 la paille et les poutres itito ya moke na epakata ya kabambi ya nzete na kata liso ya moto d'abord lelo oza na nzete wana ekorendre yo aveugle oza na facilité ya komona liso moninga te mpo longola lititi wana ekozala kaka maloba pamba oyo kota petete ya lolendo lakisa liso na yo omoni yango ere nini mpo yo mokozala na aveugle te bonzambe eza oyo bonzambe eza oyo sikoyo tozotanga mpona koklotire soigne bonzambe na yo boyambi na yo mokola suka Yesu awanga na yo te oza titera bato te oza mokristo oya nzambe te oyano kaka motu oza na balakini ebele pa ya nzambe kere na yo moko eza témoin favoriser baninga ndoko basalaka mabe mi favoriser bango baevolue mpe ndenge yo osalaka malamu oyebi mpo ewuti oyebi makambo osalaki oyebi mikolo elekeke mpo ino esalaki ndenge nini pourquoi pas baninga bakola te alleluya estce nazolipela motu moko azali awa biso nyonso fo tokola mpo tokota lola lobelanga ameno abina bondima ameno efanda ameno oya malamu aloba ameno ya malamu wana amena kotindika te alleluya ozali sala badongotu balobelaki se le pardon limbisa bato toke motani nini esingeli tosala toza na remede tozotanga baremede remede oyo totangi elingi tolakisa nini to imonde baninga tosala bato ngolu po lobi peut-être bakobota mboma pasteur prophète azwi exemple ya Matthieu péage oyo bakritikaki azwi exemple ya Pierre bato oyo bazalaki sans instruction sino baparisien azwi exemple ya ye moko epai bado kosambela bango bazalaki bapeti demo bafritiste Matthieu, Lamentation chapitre 5 verset 1 à 6 Corinthiens, Lamentation Galate chapitre 6 Lamentation Lamentation chapitre 3 verset 37 à 39 pour nous na motu iniki na ko se plaindre alléluia motu ata l'intérieur na yi abokisaka na nzambe nyamana mama alika Galate chapitre 6
Verset 1 à 6. Conclusion à l'issue. Galates chapitre 6, verset 1 à 6. Frères et sœurs, si un homme vient à être surpris en faute, vous qui êtes spirituels, redressez-le dans un esprit de douceur. De douceur. Non. Yo nani? On entend. Est-ce que va commencer à nous raconter? Yo nani na makambo ya Jésus na royaume des cieux. Yo nani? Peut-être mon Dieu sur ça la mwana. Spirituellement, ils ont participé massivement. Mais à sa l'erreur. Pour erreur les attaquer par Yabadou. Pour encourager ma bête. Mais de de la nature humaine. Pour ça l'hypocrisie. Parmi les alaka. Ce qui manque la bisa kutami na makambo. Na chorale. À ça qui est le comme que c'est félicité par douter. Donc il est le kola ba pombaté, le kola ba pombaté. Mais donc il est le kola ba Christo. Pendant qu'on l'a décidé de m'insulter, à continuer pour ça la mabé. Mais trop blâmer avec amour. Premier point, à Elisibiso. 2. Veille sur toi-même. Omikel s'appelle Yomoko. De peur que toi aussi tu ne sois tenté. De peur que Yomoko ça la tenté. Yomoko qui n'est pas pour tout n'a pas tout makambo. Pour y avoir histoire, n'engi ni pas de la qui après combien yo. Yomoko continue dans ma bako. Bas papa sera le balo qui no boye. En tout cas papa n'engi balo à pinza. Akolo balo boye te. C'est qu'on a qu'on va démontrer dans le bandemini. Yo boye bi nengi nga na kolobela na koloba nengi ni papa mtala baki boye ile ko nezo sala kaka pasi pona papa ne mbalo baki mabe le bana bi mabe sikoyo ngana la nengi masono wana mona na nzabe nengi to fandi na le bon alléluia ba mingi si ba pengwa ndi mozomoni lokola moto ya humanité mondimi moko kitoko alinga kobongisa te alinga ne kobongisa te. Donc ce qu'a fandi po ayiba likambo uniquement pour na consentir kaka akota mona boîte na ye aliba boîte moi 3 4 semences de nakati bali de père qui poko sala tante d'une manière tantôt d'une autre ake bongisa kama makambo akote na bitu et ça fatala fanda de yako samela kanzambe papa bayi fanda de yako samela kanzambe ndenge zawana muni makambo susu toninga kapo lobate ngapi nanga moko na hivi pita ke ningi sa kende aseba sa manoba mabe karuka moteme muni lobi yakana na banzambe on comprendre on doni mutu ko bomi mutu lobi pa yina na banzambe alléluia mais ayina image moko o planter na mutu na ye esa na woya repentance te tala batundi basokufa tala batundi basokola osalia wabima ne loko wana otambi kutoka mamundoko na yuke o empoisonné motema muninga makamba komemela epasu na kamotema batu ni loko mutayoki yemoko ba isoro to betaka na bandoto to lotaka alléluia ni c'est ça la réalité na makosolo tandoto oke ne poto osoke ne poto mbana bodo osolo tandoto na komi na ndako etage osozo kwa mkolonini ndako etage pona kotonga ko pika pende osana ko wapi bandoto mabe olota osokufa na ndoto na yo musolota okufa mkolonini ka sokoloti ndoto moko na pif osio eza satanique décoro muina planté na mitema ba Kristo les pharisisme ils la partagent na bisoti ya muninga na nenga bala lubile muninga likamba kitoko yimse kindo sana kama muninga na mame awo sali nini obungi empo être zongi se na nzela avec douceur alléluia ozali et ozali toke to conclure porter le fardeau les uns des autres bandela ko papa porter le fardeau les uns des autres. Quels sont ces fardeaux-là? Qu'est-ce qui est ma cabeça pour nous savisoter? Il y a zone règle spirituelle ya mwana. Tokotambo salingomba na ba division te na komi kumisa te. Na komona pe ba tomusuka to mabete lingomba yese kotambola te. Attention, toujours favoriser ba tomala mabete na kata lingomba. Pour les yo transmettre un message na lero yeba ko tordra ko. Papa mtapesa kwa mtu makasi. So kingana pesa kwa mtu makasi. Donc mtapesa kwa mtu makasi alikoseza yimo Yesu. Po alobini kokata nzete te.
mokonzi tikelanga dango na bongisa peut-être mikoli oye kusala nini yokota moma ponya kati ya bote bonzambe yango wana te leba yeko leba bitumba moka wana baboyi kopesa bongo pa baolala alobi makamni bosolo bana ngai seke boyibi likambo na ya kosala na mabele te soki natumi bango misi esali nini ebebi na croix satana sa baloka bango po baoyo lesaki baoyo bikisaki baoyo oselaki bola baoyo kokufa bango nde batrahiri yo mais atomboli misuni na likolo na papa limbisa bango po ignorance ezorenye nano na mitema na bango alleluya donc ayebi moment ya changement ya baputaki mianzi baza kuna bapendelo baza kuna yo mpe oza kuna mais likambo wana eza likambo kolapide etangamela na lola alleluya repentance ekoya basambeli ya solo bakozala mwana na nzambe basambeli ya solo na mabele bazali loba amen ya solo wana bato bazoservir nzambe na mitema na bango mobima na mabele oyo bazali amen ozali awa toke motani portez le fardeau les uns des autres et accomplissez ainsi la loi de Christ. Nde tozosala koaccomplir mobeko ya Kristo aimez-vous les uns les autres lelo mpe na biso kende tomema na mikumba bamoko na bamoko mpona kosukisa. Si quelqu'un pense être quelque chose, soki moto moko azokanisa aza likolo to olamu moko boye monene moko boye alors qu'il ne vient, il se trompe lui. azomikosa ye moko aza na eloko te. Que chacun examine ses propres œuvres. moto na moto atala misala na ye. Et alors il aura de quoi être fier par rapport à lui seul. À lui seul. Nekoza atukanga ndena. À lui seul. Par rapport à baninga de tomoni pharisien oyo asolo de la république wana. Tala lokola bato oyo oyo. Non. Alléluia. Moto nyonso azonga kati na ye moko. Examen en soi. L'examen en soi, oui. Et non par comparaison avec les autres. Car chacun portera sa propre responsabilité. Est-ce que vous comprenez ma caboy? Pharicisme. Comment on a pris que baningate? Comment on a baningate? Wana groupe na bango. Ngani na sako na sako doi. Ongana bango pena tolisa na kate. Iloko wuti na maboko muninga oliate. Iloko wuti na maboko muninga wana olie. Na tindio amura kuzoba te. Mutu moka linga kogoma yo fuke do fanda kana maboko netinga na ote ba bolingo boy na za oblige ko banda kolia ka mikolo nyeso banda ko na bino kana osala ka dejo saka dejo na mikolo ndenge ko ndenge mukili so kana biso alleluia osalia wa na osala ka dejo na osala na bolingo me ya kuzoba te so na monyo na kangi miso me nange pa na biso na kangi miso oko kendo ndisa batena libulio oko bisanga te na peso mbota na ndenga molingo liso na kangi liso ezokengela na moke ota mopekate. Est-ce que ça na mokliso moka zaliawa? Na teyi molingo wana envers les faibles, envers non seulement les faibles. Bato nyuso tozomo na makasi. Ikoki ko s'arriver à commettre erreur. Moko tanto na maloba na ye. Tanto na lolinge na kozalela. Tanto na lolinge na kolatela. Biru ni sana forme bele apeti si biso ni bako apeti lingomba ni bako. Alléluia. To yebi ndenge to koramene face à bato basa ba faible face à baninga na biso imonde chama loba kito lero ki pa ya bato kokomela kotonga bato kokomate c'est pelisa boninga kama biso to sambeli eboni bino comment ça va. Ah, boy, yake limbisa papa. Akiso saba na lebonde. Boy, papa nenga te yakate. Oko petre loko te, soko tiki makabo wana. Tala kose ya kitoko. Sambela pona moninga. Pesi loko sanango. Ale, lobi soso na kotoyo. Otali pe moninga mososo wana. Boni, osaka malamu na kingani. Ta yesa limbisa yo. Salaka malamu. Omoni, kosala motema makasi sana ngeloko te. Kotoyo kopelisi moto. Ozi makamba kotoyo omeni kote kuna ozongi so kotoyo oporte ko balo baki kuna oye na kotoyo yo mutu moko atako tuli korbo lirena na basala bobote korbo batinda ka kotala mokili ijo amemaka litita pamba aya tali mokili boy lititi ami pona kolakisa mokili sa nini ikauki korbo moni batunga batya kabisoti toyoka masolo na kala yango korbo na kala lelo kaka ndeba na siko bafongola miso
biso na kala bana koyebisa biso korgo azala koto epola mpona nini e batindaki ye akende otala soki mai ekauki amoni batunga abanoliani batunga oyebaka histoire wana oyebi makambo wana ezaka ya solo ya lukuta korgo apola te azaka ntsunga moko so kokalingi baliaka korgo alleluya ozali awa susi na nga monene soki bino koza a bonne santé soki bino koza kose comporte malamu soki bino kozokia na misala makambo nyonso tozolobela awa toinnove kondima toprogresse tosala perfection na badomaine nyonso tochange vision oyo toza nango wana ekufa oyo touti nango na mangomba faso na biso ya kocroire na kriste dekolo satana plante na mitima na bato na lingomba toprise yango e tokomona bolamu na nzambe na bomoi na biso le pharisisme na lingomba oyo te na bomoi na biso non me tolata bolingo kristo azalaki nango tika nzambe apambola yo apambola libota na yo apesa yo makasi ya koliyoka mpe kosalela alleluya epai yozali yo bandako adore nzambe même ozotelema mpona kopesa ofrande kumisa nzambe kumisa ya nzambe malamu. Gloire à toi Seigneur. Dans les assemblées semblables na yo tikotala ngai bandako pambola nzambe aza monene na lingi yo sala adoration intérieure lobela nzambe makambo malamu nyonso asalaka na bomoi na yo yebisa mpe nzambe likia na yo oza nango epai na ye bandako tonda ye oza nzambe ya bileko nyonso batalelaka yo bayokisa makasoni te nzambe ozomona mitoki ya basali nini olenge nini ezobima wana kolomeni mitema na batofeli yo bambola nzambe nazomona eforo ezosala ta kolona miso eza chanel ozotala no mokili tonda nzambe zonga kati na yo kanisa bolamu na nzambe na bomoi na yo nini asalelaki yo nini ezotokisa bomoi na yo ndenge nini nzambe asalaka obima na mitambo nyonso oyo mokili esalaka na bomoi na yo ale pambola ye na bomoi na ngai nakozalaka na banzambe mibale te kumisa nzambe wana lokoza monene kolekisa nazoba lokola papa ya mabota oyo yeba kotelemisa liboso na bato olobaki mingi mpona bayekoli olobaki mingi mpona biso olobaki tozala baimitateur na yo kola se livre liboso na chere na yo mpona kolobela bato kolandela bamessage Yeah.